papa na biso baba mbongita tozolela mangwa ndenge wana tiki biso et ya biso papa sango liwana yozwa ki onde. Oui, liwa ya Jacques nazwa kango d'abord enga na ki sasa awa naza confiné ne bozo benga nango na ki na liwa ya mama. Donc après avoir connu maman ndele kangami na vandi. Comment na vandi alors tout s'organiser de façon que biso nyon surtout ba ya kala chicho kulenge to kotanaka pour tout ça la bino surprise moko zaki il faut ya kala mingité et nga ozala comme non ezali chicho kulenge cours de grand donc ingoloba bactère nyon so ba de na groupe chicho kulenge to o bazana ba de ka na groupe chicho o chicho ke bota o esala soki ndenge nini bango tu baza na ta groupe wana comme nango cours de grand donc okuta bamula la bambalo sombo ba commando ba donc bango tout balike belido bango tout so nyamiso so muta le kaka na chicho kulenge to to lo ye nini nouvelle yenge azali na kata chicho kulenge cours de grand alors tant que zo organiser makamwana réunion zaki lobby pour to kuta la pas constant lianga waza peme nanga n'eta to komikuna nga oui système na bino ba kanga ba crédit ya crédit silaki tant na autre crédit na moni message depuis 10 heures que ba bengi pour bon restaurant que non papa Ingita Jacques Akofi donc en pleine réunion tant na fungoli maman na craqué réunion aux sous pété donc réunion qui silaki kamba moko na ko continuité il a fait na tour na nga pena yeba ko localiser place bana bazaki au moins na ya mibale Richelieu ne ba ko localiser pas bana bazaki en tant que papa il fallait devoir pour nga na lukana mona bana po naza pempela bango na ba ko sécuriser bango de façon que l'émotion a été alors tant na comment dire na kutaki ya moi si déjà liboso tatana assez moi ba crise moko boy donc Dieu est grand et l'équipe dans l'amiable quoi. Donc message à Jacques, journal le Bézaki, vraiment pas si à passe. Tout ce qu'on a tout dit, gérant bien mais ils ont vraiment passé. Et tout le monde, vous en famille na bana, est-ce que vous savez un programme moko pour honorer mémoire ya Jacques Mkoza Mangwaou, artiste à Nene ya mboka na biso. Ngake alingangaka. Bango la sangaka alinganga grand poète lokola grand yaya songa na komi na mikili tam susu place ngana luka na mona ti place ya zali mais ya kolungwa place ya zali ayo mona ngai ezana voyage mo te na kena na mikili sans ve aya otalama mango ndingi wana zalaki kaka comédien ya pamba zalaki pe musicien. Avec une liste de danseurs, comédiens. Musical, moi, donc, là, on a eu le bas. Sunga l'a dit, soubi lelo, naza soubi, isa pour na bavé oui. Parce que ba pesa biso pour ça aux aba comédien. Parce que nga so talinga particularité na ngeza comédie. Asara théâtre. Mais puis aux akuta kusikisa ba vie oyo baba sikisi bango de ba pesa biso pour ça ya bomoni tout le temps nazara na bango mais ça linga passe à trop de là ata liwa izana ngo pona mutu nyonso fallait pas izala na ba période où ya ba confinement fallait pas mais mokili eza dissertation. Donc, ils ont une introduction, ils ont un développement, une conclusion. Ils ont un mukili, tout boutami, tout vivre, un jour tout quitte. Vous avez l'occasion de jouer plusieurs fois, la pièce ni au CPA. Na joie na ye, tant on a une nouvelle langue, la pièce nous surtout na joie na gaye. Déjà tant on a yaki, pièce na yaki kuta, bon et pièce qui zunguzungu. Na joie barman. Donc on a le moko ils a belé. 3 ans na yaki penenaye.
na kati ya mouvement na ye. Donc ba souvenir eza trop. Et puis tito zala iti to banda nzambe ndaza mokonzi ya temps na ba circonstances nyonso. Donc to ana iluku to ko reprocher pa nzambe te to ko corriger iti. Parce que nzambe tanga sala mukili atuna bula mututi. Donc asala selon boule na yemo. Biso photo pesa ka merci. Parce que yende apesa ki biso gaya yepe mutu abengi mingi to kosenga ka ke ya yake musekisi apesa ki batu joie apesa ki batu esenga isika ke eza ka bisenga na bisenga ko na koloba ya conseil ni ko pesa entre bino ba artiste comédien ou mutikali ndenge nini beaucoup qui ko entre bino. Conseil nako senga na bande nako pesa na bandeko to lingana to zabo moko so bulingo ezali kati na biso vraiment to vivre quand même tembo nzambe donc to zaka na bulingo eloko leki bulingo ezati to za na bulingo entre parce que bulingo déjà ezali mais to kolisa sous bulingo wana to zaka na artiste comédien kufi tebike as artiste bino mo bolobageno artiste balelaika na art est-ce que le lope phénomène de sobende za wana mo improvisation moko na cadre kaka ya kosekisa na art pour to la mettre pas wana po nani asepela non artiste balelaika na art to lela to wana taille belé to le podium na minute toza na émotion ko yimba na yimba ki na début awa déjà déjà art donc to kolelaika na art parce que to lelaka ndengwana mais vraiment eza nango importante na minute na bando ça na ba comédie parce que toza na émotionné donc choc eza na ya makasi. Merci. OK. Tantôt quoi comment ni ba ko pesa ya pesi kombo le lope kombo sala référence Jojo Mulex Mulala donc muta pesanga penda kombo wana eza maître Pai Mangwagu que son nom repose à paix. Donc c'est ça. Exceptionnellement azaki ndenge nini babia zena rigueur makasi na ah bon ne toro bakaka be na kada be esprit avec faux esprit na sens que soki ayedo ki mo muta se kazate do préfet de discipline donc soki ayewana osadima que ne baba zambe koti calme mais malgré tout cela la copie vient nanga même dans banzemo mswa yemba soki ayema nzemo nini jina kitoko nzemo nale asala vocal mo asala vocal nanga donc aki naleli nakolela mungita baba naleli nakolela nsakala naleli Mulex petit nanga ya confiance donc ma pire soit bi pire vie magaza na rigueur na ye mais ngasko na facilité à comprendre ba vie ba vie ba rigueur mais na facilité à comprendre ma so da 4 a vie au beti mabe moi to so bi te Mulex fona za la boy mais yo petit nanga so donc so sika rep est to kuta na biso donc ba vie moko pona nga vraiment tito fandi boye na idée nanga na so ba ke ning to ikala to voyager puis alaka bon moi to tondika boye boye 9h mais voyage eza 18h pendant on a vécu Clovenga de bazate moi to fandi kaka boy ah nanya okene nga menga na yibike nga funa kende déjà assignaler que oh nga de soki bako bate venga Dios maître Pai c'est que nga 3e mutu ngai et après membre effectif musus donc na zaki do pire petit na bango donc pire petit na bango donc et sali bien té surtout temps na yena nzela na biso to ikala na pozo na domi wana j'ai vu 25 ans passer ne to côté les mawana ne to kozala wana vraiment ça fait mal et moi la famille surtout que moi on est à pembe na yo bon nzamba zoyebisa Josué na liwa ya Moïse abina Josué malgré la mort de Moïse mais toi lève-toi et prends courage nous pouvons plairer na ba façon nyonso mais changer na ngelo côté que via ça là parcours naie si Dieu a voulu que mokolo lobby date neza la date aliwa naie la gloire soit rendue à Dieu mais si Dieu n'a pas permis parce que le sang d'Abel est gangaki
Tababa, le sang y a bel et gang, c'est qu'à l'homme, il aura. En réalité, à l'homme, c'est le sang. Le sang, c'est ça qui vexé à Moutou, à dire que pourra. Il faut éganga. C'est ça la loi spirituelle. Tant Moutou, aboma Moutou, à dire que pourra. Ça va venger. Mais nous rendons seulement gloire à Dieu dans tout ce qui s'est passé. Naba fils, avoir un courage, c'est ça la vie. Une génération ça va, l'autre revient. Lève-toi et prends courage, c'est ça la vie. Merci. Nous avons papa Mchelou Mpandi, il y a Dona, papa Mchelou. Il faut côté Chic Choc le Henge, au côté de Mangou dans Kati déjà. Oui, Chic Choc le Henge, les alliés, famille Moko de Bimisi Batou Belé. Ngai tana yaki na iko kuta bango na kati mangwao ba mungita bango tuna kati kuta pe ba mundweri ba yo mao lelo ba benga vegao zaina bango tuzaki bele ba Charlie Chambui na grand frère sumso to kufana ngola Willy Nyamunyam de bango su tuzaki na ba Lianga Costa o lelo ba benga mama major zaina bango surtout en tout cas sangonae esalinga pasi makasi na décembre tant azalaki awa tote ko tourner ne kutubilo mo epa ya mbali abi nde na yebo na linga na sala bilo mo il faut to luka ba signe surtout ya Chic Choc to tourner biloko wana atuninga bi neni ni Jojo Mulex ngabi Jojo Mulex to so la na minute wana na bengi Jojo Mulex wana aza na Afrique na bengi na passé ba bandi ko sola ba sola bena tamula yi wana na tournage ba soli pe e pa bi kala mingi tenga na oya photo sa biloko wana e comme na moi tamo habité na ozonga no rapide fona sa biloko mais fin décembre na ozonga susu photo sa ba biloko wana na ninga kendaki biso to tikali kaka mikolo semaine eleki na ke tournage pas mbalo to tourner mbalo ebisinga biki ba oto be anga siko ba biki Mangwaou a obé la zone hôpital pour la bengi téléphone le kate ngabe abeli na bi ngape na comprendre mais bon tu reçois un message tu continues à faire tournage ici et qui n'ont pas c'est une semaine peut to benga la té uko la tu zai na réunion ya biso ba ancien tu ya Chic Choc to bengani que to kutana dimanche pas lianga ngai journée de ko bana la mko tongo téléphone ezaki ya okanga téléphone kangami rien bango kutu ba benga ngapo batu na so na ya en ne ola muka ba 16h na talibu téléphone ko mo ndam 16h poto kenda mikolo eloko ekangiso ndako biso do benga oni ni mokoto na virus ngana benga mokoto na virus to bimate komi kaka kolala kolala na zo ya siko na kene siko lingola na komi na nzela na moni ba petit mo benga star neni abi est-ce que mon ployo ka eza so ngama munini auto yango to mona Facebook ya ba publier que mangwa okufu na ebité na mona mangwa Facebook za oka téléphone peza ya okanga na kepa est-ce que bango bazali na réunion na mati na komi wana na tuni mbalonga bi mangwa oyoka est-ce que ça oui on va tout tika biso depuis 10 heures donc na lembi na mangwa to yaki mangwa changer donc parce que na passe makasi donc na yeba kutu nini toko sala te donc atiki biso pena na tâche moko pena ya makasi po wana zaki icône pena ya biso na kati ya Chic Choc Loenge to bazaki belé tala kaka ba icône to zali to kuta ba okende nani mundu ya tiki biso nyamnyama ke yeli so ya okende bon ngaba ke na ba transport kana pardon boni misanga mbongo ezate na zone makaba bana Jacques na zone transport ya bana ya Jacques pour balobi balobi boy so le monde na faut ticket na ye ezala moins cher so tu louer bis wana ezala $100 mais tinga et me makaba 16
bato 16 pamba alors nga jaka pelengaka mona futela ye na bana na ye nyonso bakabela boye na plein été nyonso mama privé leta batabuli matanga mais soki tokeni kuna esili matanga na nga nayiba na ochango naeza bino communike ezalaka na kata mobwao bilobela Adona, patron, viens que boy. Yo na utalisi boy, yo utalisi boy, na utalisi boy. Sawa, asili. Voilà. Ici, là, maintenant. Le départ de toute personne. Le départ pour Njili. Donc, il part plus maintenant. Ah, pardon. Voilà, c'est déjà le départ pour la commune de Njili. Ici, nous étions dans la belle famille. Il y a papa Naviso, Aouti Biso. Et bon, des artistes s'apprêtent maintenant pour départ en Njili. Il vit pas. Direct donnant. Mais si vous se dirigez pour qu'il bon, à ce moment, Matang, ils n'ont pas belle-sœur, donc disons. Belle-mère et à Ndekomangwaou, Jacques. Et on a venu poser une direction Éthiopie. Maintenant, il y a Njili, on a venu Nanga, et pas Wapi Mangawa, Kola, et puis Abotama, et puis Skawapi, famille et famille Zali. Donc désormais, maintenant, les artistes Awate, on a venu poser, et comme plus Njili, et pas Wapi Ndé, artiste Bandoya, plus pour nous rouler là. Donc, dans ce cas, Alanda. Batu oba kufeli fa kene na Njili. Aga na Njili na venu Dinanga numéro 44 je crois. Voilà. Iska matanga ndezali ndeko dona. Ah merci beaucoup. Merci madame. Voilà, c'est le départ pour la commune de Njili parce que babi matanga balongoli c'était juste la belle famille de l'illustre disparu et là tout le monde se dirige à Kenjili pour la place Bakegocha vraiment matanga. Les gens de Konabiso, ils vivent pas na outil copé ça comme il y a avenue on a dans le nom de l'avenue et on avait tout le monde kuna phénomène isobé tout le monde maman balio tout le monde viedona bah tout ça toujours comme moi qui nous ont dit de façon que non bah mikumba na bah qui bah zwana bah qui ne kuna donc voilà ce que je pourrais vous dire à cet instant. Vous voyez que non papa Mangaou a Koufaki et baye ba pesi ba information tout mais retenez que non bazolongo awa matanga eza susu awa te atuna avenir pose au 21 désormais eza susu awa te bolanda bango na Njili. Donc nous sommes vraiment là en train de vous informer et continuez toujours à vous abonner. Là, ce sont les discussions des artistes au Balingi va trouver précision. Transporter parce que c'est pas tout le monde qui a la possibilité actuellement de Njili. Njili les musiques, il faut transporter comme retour et comment les enfants, les bateaux sont comme kuna. Yangoana ils ont c'est concerté et puis bazoyo kana bazo solo là bazo trouver solution. Il y a ndeko na bango, comité na bango, papa na bango, collègue na bango, asalaki na bango musala moko autikotika biso papa Mangwaou et je vais vous parler juste une petite historique de l'avenue. Ici nous sommes sur l'avenue Pose numéro 21
Et la parcelle n'appartient pas à l'illustre disparu. Et ici, c'est sa belle famille. Et Sikawa Pillé à Balaki. Donc, il ne faut pas faire de confusion. Raison pour laquelle le Balobi est non tellement il y a Zamutu Oyo à Servaki Congo, à Makambo Italie Comédie, à Servaki Congo, à Makambo Oyo, Italie Culture Yamboka, Bakoki Kolele, na belle famille na été, et pour ça, là, vraiment bien. Il faut pas mbema, matanga na ye, na famille ya ye propre, n'enge ba artiste bazolobo. On les a n'enge ba phénomène sobe, ba papa na biso, maman na biso balusumo bazali ko lobande bazo trouver solution. Donc voilà, lobby yi azali muto a Servaki Congo RDC, na culture, il était là au four et au moulin, à ce qui batou, génération par génération. Et aujourd'hui, ça se peut pas s'expliquer que comme il y a Kofi Bakolila, il y a une belle famille. Non, non. Alors, ça, la famille, et belle famille qui va aller. Alors, belle famille des Ala qui est facile à retrouver pour la Toye Banjili. Alors, on a une émission, on a belle famille. Et maintenant, les artistes vont décider, ensemble, la famille va décider que Balongo, on a belle famille, Balongo, on a Kassavou, on a venu pose au numéro 21, va se rendre maintenant là, on a commune, il y a Yanjili, donc c'était les précisions de notre part. Donc voilà. Je peux savoir ma précision. Donc voilà. On peut savoir précision. Là c'est la famille. Voilà. Là ce sont les artistes qui vont nous donner un rapport de confirmation. Nous sommes des artistes comédiens. Oui, c'est le droit de notre pays. Je respecte les artistes et comédiens. Il a des artistes, je ne sais pas comment il fonctionne alors un multi-système. Du coup, il fait des trucs, mais les autres coutiers de la casquette, il y a matin à aller, il y a matin pour assister aux familles. Je ne sais pas comment il se met dans toute mon avis que quand peut on a la précision, moi précision précision ngai fondo laro fonga dioso asala fonga diosinga leka ngadia asala fonga diosinga nde tozabe na minute toza na baba na mpozo na Kasavu précision ezali boye tozala awa na balabala mpozo numéro 11 nde tozala na balabala mpozo numéro 11 place tokovanda place ezalaka siège na biso tukala tokovanda wana tokovanda mpozo numéro 11 na ngambo ya Kasavu. Pozo ezalaka na matonge eza pe na Kasavu. Mais biso toza na ngambo ya Kasavu numéro 11 tokozala wana ndenge toza wana a partir ya lelo ti bakotia mokolo ya jour bakokunda tokozala wana na 11 na mpozo numéro 11 nde tokovanda wana. Merci. Vous avez quelque chose à ajouter, papa? Oui, pour la communication, les auto-tracés, ouais, en tout cas, tout le monde a beaucoup d'ordre des alliés, les invités, ceux qui se baignent, d'autres moulins, bien, Pakamoselou, les invités, pour nous, en tout cas, on a le dit, Président, est-ce que vous avez quelque chose à ajouter? Merci. Nous, pour ça, on a déjà Mangwaou mettre paille on a wadiane tusangane boye ça clan de on a chic shop boye nouvelle parce que so tali bien ezaka utina kasi et nous la wela c'est ça tout ça makila moko pour ba grand frère nanga zomona ya Jojo Mulex yeyo ya moselu yeyo biso totala bango déjà chic shop loyenge tibiso de nouvelle donc tozaka bato ya famille moko tokoduka vraiment ileka bien et puis tocontacte mpe bakonzi ya NTPC donc bien que eza clan loyenge mais NTPC aza artiste mpona bato nyonso tu bandeko nyonso. Par rapport il y a confirmation parce que tout qui va tenir comme ça lobby que non matanga bache yango na njili est-ce que ndenge ni na njili kuna place eza kuna njili eza famille nde mutu eza kuna siko nde toza boye bana makambo nyonso tu bana baza kuna mpona famille bakeolela mpona ba artiste nyonso eza awa na mpozo po ye